Trésor Kachi, Globalité Info, Tonton Menga Lumingu, Yagabin Tokodi, Alain Bila. Okonde bato basuka bazonga mais soki okoti oleka globalité mono epesi makambo epesi self made man toza na kati ya na globalité info moscou bainformation ya sur ya fraîche donc bino moko bomoni na sur place donc biso nyonso kaka globalité moscou urss russie soki onyati awa te oleki na globalité te soki oyabi te tofentaki ya mosusu wana mpo na aéroport nde bato Globalité info nde makambo. Globalité info toye kobeta bato fimbu. Bo s'abonner massivement. Check check. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Mawa trop tande to libanda stade tokomi match na kati biso moye tokoteya te ah Congo ah. Bakonzi kaka kimuyibi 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 on vole l'argent déjà ce sont les voleurs tala biso oyo awa biso awa toa na kati ya stade mpenza boye ekipe na biso ezobeta mpe non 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 c'est pas normal ezalaka te ezalaka te e, ministre keba na bango keba na bango nayebisaki yo keba bango basimbi biso touche miyibi tobandango kala biso toyebi bango kaka ngai nakotisa bato awa na porte ah ve voloko ve me aki moyibi bakonzi ya kongo biye eza te balingi kowelaki organisation mawa to tala nde totelengana biso tout délégation touti kinshasa biso ye libanda toyebi te tobanda wapi ambassadeur tula musa sasa bato tu bakimi c'est pas normal rdc tala boye boye tala mpenza boye mawa trop ta baanimateur bambonda libanda ta baanimateur.